Bonjour, fidèle internet. Oh, vous aurez tant d'abino vraiment. Il y a qu'on a quand vous jiba n'abino en personne. Ah, bah on dirait qu'à Belgique. Kaka ne zaka. Elle le vraiment mingi na yel sous un si bozo zela penza. Et là qu'on a bino oh vous senga ki bande kolangai. Na personne bambote belé na c'est tout lema ya. Un grand frère chéri, maman te place aux alliés, la bossante jolie langue de mon thème, ya papa Goffrin, et quand grave de cœur, joyeux anniversaire encore une fois de plus. La pesi ma botte belle na obo mesana ko attend la venir ko landanga. Gloria Wembo sans oublier famille Wembo mon biba. Bambote et belle place Bozali Arlette Wembo, Adèle Wembo bambote. Lela bino ya dega na bosanité e balobi wala penza ndoi na ngaya katimini ko balobi ornella mampuya. À partir de une bondale c'est Paris. Là il y a trop babi bambote na bino non surtout les amis du lycée mobimba bambote place bozali na zangi si bino te ba gros bisous. Allez qui dans vraiment lelo na yento sur la mama makambo ya mama mukeko ba grande sœur na ngamoro de na kinara école bakutana na ngaba sur na ngaba ah petite sœur to lingito yo kapeyo ndenge oloba katolingo lobe la penza ko sokola ya bo mwasi ezalaka ndenge nini parce que ebele to yebi ko sokola te banzoto na biso kaka ndenge ezalaka. Un grand merci à toi Jeki ba vous ne me pas libakese ni grand frère chéri. Mais femme boka elle va venir femme boka dodoli baloteli donc voilà bandeko et belé bota la ba na YouTube na bota la ndenge ba bosala ba satabu nde bazolo bela makambo et belé ni boyaka na boyaka bino ko kosa mingi boyaka vraiment ko pesa pena explication kitoko makasi te po comment ko kosa biso bandeko bato belé ba yebina ni ko sokola nzoto te biso ba fi mingi to yebi ko sokola nzoto na biso te. Tandis que belé bo leka na télé kuna soki na ba YouTube ba bandi ko loba makambo belé ngai mobali nani na kavumana sala ye boye mais non ndeko na ngai ozana besoin ba tia yonde ka na kata YouTube mususu mona la mwika ka fongo limba moko chaîne moko bandi ko loba o ngai na sala sa tabu ba oyanga petala ko kosa ebele ndeko na ngai mwasi. Tant on d'ambassade naturel, lingaka ozalaka naturel. Ko lingaka te ka balaksinga kisi moko baka ka po ikanga liboso. Balakisa ngina po na mokongo soki na kotise loko moko boye na zuma kasi. Mais non, on a tellement récupérer papa na mbetu na sale musala o kezo ko kosana. O kezo ko kosana. Bande ko kisi na ngaka moko o ko sokola na se. Est-ce que mingi to tozali awa bozoka vraiment temps, hein? Tu sais de quoi jeudi et pardon lundi ti dimanche. Est-ce que aussi vous avez vraiment tant moko penza ya ko laver penza corps na bino comme il faut. Je pense que mingi bosa na ngote ko kana bino te po mingi susu kaka dali na ke ko sokola moninga koti mingi otanga te abimi libanda ona silisi. Est-ce que kuna osokola ngito mona mosi faut ko laver c'est le corona yo na lipeka na yo et belé boyebi ko sokola te. Ya ozo mora mususu ongai mobali nanga zo dinganga te akomi ko manager ni film ko bota mususu kuna kuta ki propriété zali mais yo moyen zali te e belé bozali wana bokata ka ba poil na bino sama pekate bande ko ba poil na sama pekate na ba poil oeza ka makabito na se na biso mwasi elaka na odeur moko ko respirer na ngote siko zali salité ya mona mobali akimaka. Tandis que moi, c'est mon bâton comme il y a temps où il y a un coup de bino mi balé na papa. Elle peut découvrir que na sekuna zamba, na koto zamba. Obi que na ninge de tambola ka transpiration wana. Et puis misaka mutoki moko ya solo. Ya bien te. Bande. Yo ba yeba yo kaka me ole kana nini awa na YouTube ngambo bana sala ke boye. E ngabo ke bozo ko kosa ba. Afo bana ko loba bande ko. Patanti nanga oyo senga kinga conseil na beta lisolo oyo. Olamu kina tongo. Osali ma prière na yo, osali ma kamne mso mke. O koti na douche to ma peka na miroir. Faut dans miroir munene, faut vous ara nango bozanga raté. Mitala nanu. Est-ce que ma peka nanga eza na ba poil? O fungoli katikata makolo na yo, mitala. Parce que belé ça la crème épilatoire mingi soki ezalité ça la gilette big gilette mais dans ma big gilette mususu soko kateli yango c'est rasé donc niveau e bambume ko mona sama peka plus lipeka et comme la couleur noire hein
Au moins moi si moi ça tombe lipeka boye mwindo au comment tout le soir est na se ya lipeka chaka nini c'est pas comme mwindu bongo. Bande ko conseil mwana mwasi nyonso so lingo batela katikati ya makolo na yo zalaka na habitude kolata ka boxeur katikati ya makolo na biso basi soki place na totambola ka ndenge makoleka ngama biso na katikati pona mipende tango tout ça ka mouvement otambola ndenge ko frotter boye et zo saka ba pota en plus okobeba na se ko koma mwindu kala siko yo komi mwindu na se o le kalibo okela libol beaucoup tala papa opandi makolo mbala kimiti. À niveau ya mwindu wana c'est donc si ça kana mobile ya petit il faut qu'on ait l'habitude de se quoi to latini dans ma boxer moi mon kyo chakapo ata tambola makolé tout tanaka na boxer wana moyen ozo kapota ezalité a plus poudre kaka moko ya pembe poudre oya auto saila ya bébé ya bana bozo ka poudre oya Vicks wala comment talc oza l'habitude ko chaka ngona se ya makolo na yo poudre ote na se ya mabeli na se ya mabeli ote poudre na se ya katikati ya makolo otie poudre po ozoka te obeba te ebele boza bongo te tokenda liboso na biso basi bane bozalaka na cantine ya mokie tozalaka na cantine ya mokie to bassin daba ela te bassin osokolaka mwana na yango kosalela te bassin moko ezalaka uniquement ya yo cantine ya mokie mpe ezala uniquement mpo na yo bakaleso na biso nde tolataka bongo olongoli yango sokoli yango bien au tremper yango na kati ya mai otie moi détol muke parce que détol bateka yango partout na ba pharmacie ezali na ba maison africain ba détol ezali nyonso to koluka wana ezali na ba kosa oteke ba ela kisa kina kisi moko ba biso kina tshegi boso na kangami non mosusu mona zolo bakete mobali na ngabi amona ngama mai sake mai makanga na se mema ndeko eza bongo te mobali amono mai na se ila kisi te ko za mai na se mai yango bi bokatira ndenge nini so bitabilo ke nazo mona mos OK mai yana boyo pa explication ou bien mai so mbala za ko bengo za maso no mona mai parce que ça veut dire que ça li dusu munene na se ozali dusu munene na se ozwaka ta ko soigner li dusu na yo te oto mbala yaka ola kalaka mbala ta nazo kota mbala moko ndazo de kana de la toilette après tant on aussi ça mbala bima ko pando sa wa fi wana faux petit wana kutu mai yo kuna ozo buleke yo mai otanga na se yango mbala to benga mai mais c'est pas ça ndekolanga zoka tele ko traiter ni nzoto na yo kitoko ozwi bassin ya munene otie mai ya pio ndeko yango so moto to beba na se parce que bana boya poto bolika ko suka ka mai ya moto OK na se kuna basokola mai ya moto te keba ndeko nyuso obi kota mwasi ko sokola mai ya moto na se na biso basi te ebebisaka se na biso pesa loko l'élastique soki élastique ebebi esili mbala za ko leko kaka kitoko te e mbala zo ya kutana na yo boye azo kale na nzela pora akota fo vaseline bacha vaseline pour moi pour les kamamoko ezate ko mutu suka mbala fongoleka akoti mamoko akopeta lisolo pa baninga na eti fi wana pardon laisse tomber mutu mabe donc yekutu ko botika na bino asa polane na sekuna mbande ko na ngai